Na vie yekola kozala kaka mwana Nzambe. Nzoto oyo eleki bakomba ebele ebele. Boyebi ke nakende na mbasu mais nazongi nalati ketch. Nzambe asalaka na baoyo ya ye. Nzambe asalaka na baoyo ya ye. Te nakokufa mais lelo te. Et puis mokolo nakokufa ngai mona nakomela bino message. Yaya ndenge likoma tete kuna ndenge boyebisa bango nakufi. Napesaka exemple moko oyo eza clair. Eza rare omona monsieur oyo atangi so na école primaire akufi. Eza pasi. Et puis ata ozalaki mwana moke, ata okomi na age lokola nga, soki okutani kaka na monsieur atangisaka yo, omoni kaka ndenge azalaka. Bongo soki moto atangisaka moto, Nzambe azobomba ye. Bongo nga moto nasekisaka bino, bakobombaka te ndenge. Ntango azobenga ya de loin, foko bakisaka diaspora na wuti. Comédien oyo efilisaka RDC, que ce soit aspect na ye, beauté na ye, Yandi Mosi. Elongo Yandi Mosi lokola posa lipeka. Kongo na biso ko français mokolo. Junior Mobikisi. Bobetela diaspora maboko. Junior Mobikisi. Wana kozela kote ye moko aloba na mabele na ye. Ya Junior. Ah, diaspora, comment va ouais? Ouais, tranquille. Et toi? Oui, par la grâce de Dieu. Comment va Patine Sarraza? Ouais, Patine Sarraza, il va super bien. Ouais. Kasi, outi matete. Oyaki, merci bana matete ndenge oyaki na aéroport ebele ko soutenir Bankale Junior Mobikisi six fois. Mwa liloba. Apamboli nga Yesu, Yesu. Apamboli nga Yesu, Yesu. Yesu apamboli nga. Chilobo. Yesu mokonzi nga apesi Waza Nzambe. Nalingo beta mololo bisika ezali yo. Beta mololo wapi ba fils du prophète bana royaume de Dieu bana centre de réveil ozo bouger ozo bouger obinaka wapi ye mpona pambola yo ingénieur on est ensemble na yesu elongo tozomata. Ok, ok, ok. Bana matete! Bana matete! Ndenge bofandi kaka boye porte efongami vie de loin. Balobi vie de loin mwana matete ya tongo. Nayebisaki bino nazongi kisasa mpo na nkoi mwasi mundele atikala akolanda kolanda na miami nkoi na poto France Belgique Suisse Hollande namelisi bango yango bongo pourquoi pas biso bongo bana matete tomela koi maboko mpo na koi likofi alobi masanga oyo eza na bopikiliki bwa bokundu bwa nzoto ntango omeli yango osantiri misisipi bwa ngai tata bwa yo vraiment bandeko ya beaucoup de gens toloba na ndenge afrique na ndenge congo moto mosusu okomona congo atangeli biochimie mais ake kozwa vie na koteka na matalikala moto mosusu asali mécanique mokomona efungoli benzo na biyema moto mosusu atangi mpe licencie omoni ye moto apusu moto mosusu na gambela bongi te makebonga na ngola ndeti nga vie de loin soki nayebisi bino mateteke ngai nabandi arme banda awa ti awa nani akondima ntango naza na poto nayoki masolo ya coup d'etat place nazalaki na nionge nalobi ah, biso baoyo ntango tozalaki na arme makambo boye na mboka moyeleka oyo atie tembe abenga général soni kafuta armée de l'éternel bamaso nini batongango biso bokanisi ya minduki nakufa. Nayebi ke oni britannique baza makila na nga. Est-ce que bato melaka diamba bazawa? Oyo bamelaka pena diamba bazawa? Nalobi eh, diamba yango oyo ba civil te oyo pena basoda bakangelaka. Oyo amelaka diamba tombola mosala. Bobomi sombe la limete oyo akozwa mpa na ngai. Eza na yake moko na Selembao bandeko. Amesana komela diamba ya Congo central. Bakuluna bayiba bayebisi ye mayetro tika diamba ya Congo diamba ewutaka kasumbalesa yaka te mayetro na nganda ye na bamoma confinement bino moko boyebi na moma confinement 21 mwana na mwana na ndako mayetro na nganda diamba akene tikata tala kwita moto abandi na diamba akene tikata bino moko boyebi mundele asali tikata amoniki na rdc emelami makasi mundele zwi makanisi asala mpe oyo ya bana basi koma nango chipol moto ameli diamba akene cikata chipol kwiti na motu e na nganda fendele ebetaka te abima boye amoni bango bazokima na se kwiti atoni bango bazokima nini balobi bayetro kima basoda bazokanga boyebi na congo soki bapolisier bazosala patrouille batambolaka molo basoda na mosika balobi oh comment c'est possible bato bazokima na ti mpo azo avance tobata na masa nzete na molili toyeba ya zana basoda ya molili ye moto akuti alekaka te basoda bakima te moto akuti atali gauche droite molili amoni moto te pese kobanga ye mpe nzopo na molili ye akei kokwela basoda na moto diamba na basoda na molili na molili bakilimase ye i acha manyanga we moto akuti pa repere bango na sa molili masa ozala kame koto la police epanzani oke bato azolobela la police mokonzi alobi oyo moto azosakana boninga te fimbu alobi mokonzi bobetanga te nayebi bino balobi o oh, na se molili oyebi biso ndenge yoka reponse ya moto ya diamba alobi o oh, bino boza bapolisier bosalaka sécurité na matanga Michael Jackson policier congolais na États-Unis ake koluka tala mabe ya diamba abandi komilela ye moko batuni ye ozolela nini alobi mokonzi ekutanga na boloko natala filme ya Titanic nalela makasi ntango babomaka Lumumba yango elingi koloba oyo amelaka diamba ti basoda balimbisi ye alongwe selembau inde inde awa na matete boyebi na congo mwasi suka akufeli mobali suka suka fame mobali fobengana mwa mama moko na macampagne na villa bana misato mobali akufi apres e mwa babengani mama na bana misato mama na matete mama alambaka mikate na ye na tomba mpo bokola bana alambaka mikate afutelaka salon chambre bana misato na salon mama na char bino moko boyebi lelo na rdc biso bato tolalaka na salon bakoma kobenga biso ba trésor mputu bayemweli babolasi mpo ozobeta na milie mama lokola alalaka na chambre matanti biso bato tolalaka na salon bandeko mpo pongi ya malungu ya foto koma moi moyibi alongwe ide ide selembau na matete na ndako ya mama bato abuka poti ndako molili ya koyiba ndenge teleka aza na mayele na koyiba azoyiba ya kopalpe radio fer television ventilateur kifunda na motu e ndako molili ya kobima ndenge teleka aza na experience bandeko kifunda na motu mokongo contre mire azosekisa mokongo contre mire contre mire etikali un pas un pas ya pamba moyibi amona porte abima na ye un pas ya pamba mokongo etutaka ejecteur te mwinda epelaka te ndako elamukaka te moyibi e moyibi tokanisa kokima atengama kaka bango bonsoir likata ezali bana mama tala mama na biso aza fete moyebi obeta yo tozomema ye mpo na bino bayeba koza moyibi moyibi alobi na kima ndako batuni ye mpo na nini oyo nataka fi moko zemi na selemba usoni wana yango na kii mwana mama atuni ye nini esalaka bino mibali soko te mwasi zemi soko suka foki moyibi mpe na saki yamba pe bon ah ya nde moko na match ya Barcelone omonaka te Messi ata soki asoki soki atiaki suka foki ntango bazobenga ya de loin foko bakisaka diaspora na wuti foko lobaka ya de loin diaspora Eh, chef Séverin, ya petit Taraza, bino bokendaka kendaka. Chef Alain, na wuti na ye. Mama alobi naza veuve moye tobeta yo. Simba nzela. Kaka na matete bandeko abandi koforce ba mapango ya bato 2 heures du matin. Aforce portail oyo esimbi te, ameka oyo esimbi te, ameka kuna esimbi te. Libabe bandeko, lupango ya suka moyibi azoforce lupango ya edingo ya moto na ngenge. Bino moko boyebi ye edi aza parmi bakatela ya Congo oyo aganye vie na ye na kaleso mwindu. Leta moyibi azoforce edingo ayokaka te, alamukaka te, kaleso mwindu na nzoto ye. Leta edingo azobima libanda porte lokola ezali makasi, moyibi mpe azwi makanisi asote mi kosote azosote forefore na edingo ye. Oyebi ye edi si anuni na ye na bima si adendi moyibi atali edingo ndenge adendi awa mbili wana nde ko moyibi abiki po ase sauve abandi rubrique abandi komipupula ah yebi odi mosala na biso asauve eza na buzobe baboki nga parachute banda lobi tala mpasi ya kokwela edingo alobi naza sport nasala sportif moye nabeta yo simba nzela envoûtement 3h30 ake koassocie de kuluna na butiki ya bato e leta bazobuka butiki bandeko toyoka wa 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 général silvano kasongo patrouille bino moko boyebi na rdc général silvano kasongo tala tala mevua bana mike neti nakanga ba nabikanga tia bango minyonso tia kuba kanga kasongo alobi boza combien o misato nazokatela moyibi na moyibi boloko sele oloka yi ya liboso leka omo général nga paka bisikiti fongola 17 bisikiti akosala combien na prison ya mibale wapi ya mibale leka oyo mokonzi nga sarbi fongola huile ebele na trois monso osala combien na prison mibale oyo bakateli bazoseka oyo atikali kasongo atili bozoseka ye mpona omo général toyebi te ye soki okateli boloko na ver sakombi ye ekolo po ayibi seke ya loso na chasa sukali akosala combien tala vi ya motu ndenge bebi tala vi ya motu ndenge bebi ntango nazoya embouteillage bon natika motuka na force bise banda ropwe nga ba 207 na ye nango koko moko mwasi na koko moko mobali banda babandaka bazobenga na babebe oh, otali oyo mwasi oh, bebe ça va otali oyo mobali oh, luvunu ça va nakomi na sous réseau bakoko bakiti motema esuki ah koko oyebi ke makambo oyo bino bosali meme biso bajeune tosalaka yango te na age na bino bozobengana babebe nga nakanisaki ya bolingo ndenge bazobengana bebe ya bolingo oyo mobali areponi nga oh bebe wana ya bolingo te toyebani na ye kombo na ye na bosana eske bamama zuwa bazawa basi basalaka zuwa bazawa eza na nzele moko amesana zuwa ye soki mobali akei douche ye azwi telefone mobali misu na repertoire akita boye amoni bizu na ma chérie epesi ye zuwa ayibi nimero wana abengaka te même pas bonjour abandi kofinga nzoko oyo azofinga mama ya mobali abandeli lisusu amoni nkombo moko esepelisi te abenga boye petite sœur ya mobali bandeko esali mwasi soni alobi te mpo nasenga mobali na nga pardon avant bamama na ye na baleki na ye bayebisa ye mwasi ateki babizu na ye ate asombeli mobali kado na maboko ye o oh, sheri limbisa nga tala nafingaki mama nafingaki leki tala kado na yeli yo olimbisa nga kosilikela nga te mobali azwaka kado te mobali abimi ake mosala lobi mobali aye na kwiti alala mwasi maboko na telefone message sheri merci na kado opesaki ngai nzoka mobali azwaki kado mwasi ndako apesaki na kanda ake kokabela likambo sikoyo botuna nga nkombo nini mobali akoma na repertoire ya likambo électricien mavungu zwa ide électricien mavungu tala bayaya zwa ide électricien mavungu na mitunaka pourkui ya malamu ya mindele ya mabe ya baafricain pourkui malamu ya baétranger ya mabe ya bacongolais? Mundele akozala na France, moto ya liboma, mais soki aye awa PDG na société. Mundele akozala tailleur, mais soki aye awa na 5 chantier. Tozomona ngo voir même bandeko na biso bawara. Ba Sénégal, oyo bawutaka na Sénégalais. Okomona na kwa Kasavu bazotumba tige, mais soki opesi occasion ya une année, magasin na kato e. Mais Congolais koko banda commerce na ba millions suka suka fa kwe. Ya petite Sarasa. Pourquoi ya malamu ya ba étranger ya mabe ya ba Congolais? Toza na ba canal sat, totalaka ba filme, okotala mapata ya poto towuti kuna TRE bleu ciel, botala ya Congo. Cimetière ya poto ata osali 200 tour moyebanga ozomona pelouse fleur okotala na tombo kuna Philippe Blonger et David Carabino et Nadège Carrez. Mais okoya na Congo cimetière ezobota tondolo tondolo basi azemi bazolia mo ezobota bana kitoko. Kala ezalaki mwasi soki aboti kaka le même jour mwana abimisi elongi soki tata te ya ma lelo mpo mwana abimisi elongi fo 5 ans sikoyo ekutana na tata chômeur akozwa elongi ndenge eke na biloko ya kolia eke na biloko ya kolia ya poto totondi te me kombo pamba osepeli tilapia à la crème de basilic shawarma hamburger tala mundele na meni na ye natie na mwasi kombo ya mwasi afali ketchup ketchup mokoya na congo ndunda le plus vitamine kombo asalite ke kalakasa bitekuteku eza na likaya moko ezalaka na este bitoyo koma monduki na likaya boye kosala tomoni ba lyon nantes toulouse norvège tala bakombo ya bamboka mindele toulouse lyon oberhausen me na congo mawa ekangami na capitale me kombo ya salite kazangulu kwilungongo kimpese epuis mboko efingisaka rdc ke ça soit l'argent nango kasumbalesa wana nzinza telengani eh? eke na bactere ya poto ata lemba mosepeli merci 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 diaspora merci les mots qui convient diaspora diaspora nalobaka yango epuis nateyaka bato tu na vie yekola kozala kaka mwana nzambe Nzoto oyo eleki ba combat ebele ebele. Boyebi ke nakende na mbasu mais nazongi nalati ketch. Nzambe asalaka na baoyo ya ye. Nzambe asalaka na baoyo ya ye. Te nakokufa mais lelo te. Et puis mokolo nakokufa ngai mona nakomela bino message. Yaya ndenge likoma tete kuna ndenge bayebisa bango nakufi. Avec Dieu, éternel Dieu, toza na bino elongo. Napesaka exemple moko oyo eza clair. Eza rare omona monsieur oyo atangi so na école primaire akufi. Eza pasi. Et puis ata ozalaki mwana moke, ata okomi na age lokola nga, soki okutani kaka na monsieur atangisaka yo, omoni kaka ndenge azalaka. Bongo soki moto atangisaka moto, Nzambe azobomba ye. Bongo nga moto nasekisaka bino, bakobombaka te ndenge. Namoni ndenge ezokendela ezosenga mabonze. Acteur ya poto ata lemba na ye na film, kombo na yo osepeli. Jean-Claude Van Damme, Sylvester Stallone, Jackie Chan, Louis de Funès. Mais okoya na Congo, comédien oyo aleki biso nyonso kombo ya salite Ngadiadia. Ngadiadia. Kalunga. Sundiata. Pakalowi. Olobi? Bolobi nini? Bana matete! Bana matete! Bolobi nini? Mais vidéo ça sonne comme en Europe. Hein? Et vidéo nous a très amusant. Nous a très mignon. Nous a fantastique. Ça, c'est la coque qu'on a coque. Et puis des syphilis. Comédien oyo efingisaka RDC, que ce soit aspect na ye, beauté na ye, Yandi Mosi. Elongo Yandi Mosi lokola poso asali peka. Congo na biso kofase mokolo. Koseki Yandi Mosi, eh? Omoni wana vie na ngai, eh? Na mitunaka pourquoi na Congo et surtout biso na na Kisasa awa receveur faut azala kaka impoli. Receveur na Congo faut azala kaka impoli. Mpo na nini? Et puis receveur po sentir kafingi soki olobi ebembe nayo ya pamba amoni afingi te, tufi na yo afingi te, po sentir kafingi faut afinga oyo ya nani? Bakoma na victoire roulage amona libi ah bafingi mama bazo sentir roulage abima na prince kaka chauffeur coup de gaz akimaka te receveur atali lisusu roulage oyo ya nani roulage anyongi na sa motema alobi ah nga modoko nabotama na rata kisimbi bayebi nombre fa mama nyokama bafinga mama na victoire mama asali bango nini nzoka nzambe ayokaki kolela ya modoko après vernet pine tobokaka te boyebi na congo biso boye tofandaka liboso ya mituka ezala ya yo ezala ya yo te loboko urulacha ya na ngondo malembe malembe na loboko e nzoka motuka ya vola droite oyo babeti wana capitaine kapitene na kati ya motuka bazalaki 3 en civil na saki na bango na maboko kapitene azolela leta kapitene azolela Tata moko asalaka na Bracongo kombo na ye Pati Tsaraza alekaka te. Atuni kaka papa papa azolela nini? Kapitene na kanda atindi babeta Pati Tsaraza. Oke Tsaraza aza na makambo ye mpo asalaka. Leta bazobeta Tsaraza, mama Mulumba alekaka te. Atali Tsaraza. Merci. Ezala mpe ya yo moko eh. Nini elasaka mbongo na yo motoki na yo? Ah, mwana kiseso. Ah, Willy Kasa, merci. Merci. Bandeko, ngondo na loboko, leta bazobeta mama moluba leki. Alobi mon major, mon major Charaza. Bato beto boye osali bango. Capitaine, tala soda eza mabe. Capitaine na bato na ye bayoki ke major bakawukaka te. Major Charaza alobi boni ate film. Ebalukili capitaine. Bato ne babanda kobeta me Charaza akei na ye. Capitaine atuni mama, mama mboko echange etat de droit namoni yango banda nazala capitaine nani nazwa fimba boye te aza major ya fardc chikata mura la police bie ya wapi mama mulu olobi a bino bosambelaka te major na biso ya armée disali Capitaine aleli, major ya armée disali abetaka fimbo ebandi ndenge bato na ye balitemo capitaine aza na raison soki boye ezwa saki na yo tokabwana leta bazopesa capitaine saki etirete ya kofungwama balo na botine ekwei nzoka ye mpe capitaine abale yango nde koloba na kongo moninga momoni na moninga nakokanga foto na table kako bato basombi ebele ah voilà voilà basuflenge eloko moko awa nayebi te soki akolinga omata ye mpo aloba mais ye moko ngai nakoloba eloko te nakosepela kaka bana matete tobetele maboko makasi il s'appelle junior mobikisi bobetele diaspora maboko junior mobikisi ngai nakoloba eloko te ye moko aloba na mabele na ye ya junior ah diaspora comment va ouais Ouais, tranquille. Et toi? Oui, papa Kassili, comment va Paty Saraza? Ouais, Paty Saraza, il va super bien. Ouais. Kasi, outi matete. Oyaki, merci bana matete ndenge oyaki na aéroport ebele ko soutenir Bankale Junior Mobikisi six fois. Moi liloba. Bonsoir. Bonsoir. Encore une fois, merci na bana matete nyonso na accueil na bino dernièrement na aéroport et nasengi su merci na papa na nga vie de loi soki naza oyo naza lelo. Eza grâce na ye, tobeteli ata maboko. Ouais, parce que parce que lelo na musique nazoyoka ekoyi makambo ya papa na bana. Hein? Donc euh, papa vie de loin lelo aza fier ya loba ye pasali bana. Toza ebele ba biso mobikisi ba décor ba Jérémy Chabani ba Mabidi toza vraiment ebele tobeteli ye lisusu maboko. Nayokaki papa aza awa nabi te pourquoi pas naleka napesa mpe papa na nga mbote donc euh, merci beaucoup. Merci mais abombeli bino ke le 25 azozonga. Le 25 alobi sous bord. Ya Junior merci. Sevi, mema ya Junior ya parti afanda wana na zoya. Mon chef Severin. Merci bandeko. Nalobi bien na kokanga photo na bato bameli likofi ebele. Eza na chef na biso moko kombo na ye Pati Nsaraza, nazobeta lisolo na nko. Pati Nsaraza bandeko asalaka na Bracongo, mwa nungu nungu ya mosala bapesaka ye congé te, bapesi Pati Nsaraza congé na ndako e. Premier jour nzala, deuxième jour nzala, troisième jour nzala, na bana mibale abimi atali alobi quatrième jour soki bana balie te bakoku na lupango bapanzi cazara nzeta manga eza wana bino moko boyebi manga na periode nango baoyo etele etikalaka na su abengi mwana ye ya mwasi alobi ma fille ye nanga kilote namata na nzete nabukela bino ma mwana ye na kilote bandeko ya pati kilote na nzoto alongoli elamba likolo nzete tala ndenge aza engambe na betepa suka soki atie lokolo eleli kra abangi ameka oyo eleli kra abangi abengi mwana ye na se ma fille kende na nsima zwa nzete crochet tobukulaka manga yaka nango bandeko leta mwana awumelaki pati tsaraza susi abuka manga bana balia aforce lokolo coupe pasukaka te eloko te na se atikali kaka boye lokola makaku na libongo leta atikali boye eloko te na se amiyebi te ke ye na ye leta atikali boye mwana abimaka te mwana atalaka te mwana atali asambeli ah nzambe aza bolingo comment c'est possible nzeta manga ebota de aubergine ebandi ndenge mwana abeleli papa papa pati papa taraza tika oya likolo namoni bambuma mibale yako te ye pa répondre mwana ma fille prends courage soki omoni bambuma mibale tia crochet eh, benda ya pata atikali boye orke oyo mwana moni ayebi mpe te nzoka eza ambasadi mwana azwelaki visa mpo aya na mokili mwana atie crochet ntango alinga benda bakati batie publicité merci. Mama Yves Ipa, Yves Ipa, Yves Ipa. Love is crazy, love is funny. José Baila. Najosolaka na bana na ngai te bana bajo otindela ngai biloko na azasi biloko ejo okoma te. Baza na mboka nini? Baza na France, mosusu aza na oh. Belgique. Ekomaka te. Oh, mais bazali koyiba. Ah, nalembi nalobi na France na minute oyo. Agence ya sir sir eza moko na France lokola bango baza na France agence na France eza na Rennes précisément na Rennes JB Service JB Service otie lelo ekomi international. Tata na ngai nzimbe service merci. Eh. Tala biloko na ngai obe ndenge bana batindaki ndenge mpe biloko ekomi ndenge nakanisaki yo oza mondele te. Jose Bayila eh. aza mondele te eh. aza kaka congolais lokola yo na ngai. Nayebisaki yo JB service eza esika ya kobunga te na France eza précisément na Rennes banimero ya kobenga yango wana oza komona awa na Kinshasa eza na Sainte Thérèse na Njili. Soki kaka moto akomi na Sainte Therèse na nsima ya station directement, soki atali kaka boye mbala moko JB service epai ya Jose Bayila. En plus eza kaka na Kinshasa te, bon eza na province. Ezali mama Marie-Jeanne, ndeko na ye azali na Congo central, azala na Mbanza Ngungu, ezala na Kimpese, ezala na Kisantu, to na Boma, to na Mwanda. Soki kaka abengi na ba numero ezali awa, bakokotela ye biloko ti kuna, meme voire meme na Lubumbashi. Lubumbashi ziba service bozala na agence moko ya si si ebongaka soki kaka na ngambo ya Brazza, na tala Brazza, Pointe Noire. Ziba service ezalaki na ezali soki bana te Angola elali te, nanga Angola biloko na ngai nakende bolelela na ngai. JB service ekar eza mosika, azobeta bango. Le bonheur est plus grand lorsqu'on donne plutôt que de recevoir. L'orphelinat Vida, paradis des orphelins, entre chez vous, toujours dans les cadres de Matthieu 7.7. Demandez, on vous donnera. Alors si nous sommes là avec mes soeurs, mes enfants, mes chéris, juste kaka mpona oya rappeler message oyo epesami na biso que tozongela kosunga bana na biso. Les orphelins ont besoin de nous. Alors lelo soki na ye eza kaka juste korappeler na biso que orphelinat Vida ezali toujours coexister, bana baza toujours na besoin na biso. Biso toyaka kaka si nous sommes mandatés par notre Dieu. Alors voilà, le temps nous est donné ya omemela bino message oyo mpe ya koloba ete tozongela premier amour na biso ya kosoutenir bana na mpo lelo balia, bana lelo mpo lelo batanga, bana na mpo balala na place ya bien. Eyosengaka lisungi na yo na nga. C'est pourquoi nous avons besoin de votre aide financière tant qu'autre pour soutenir ces enfants et leur apporter de la joie. Même le plus petit geste de votre part seront très appréciés et suffisants pour atteindre notre objectif. Awa tozali na orphelinat Vida Jardin d'Eden, esika oyo toencadraka bana na biso, bana na bino. Soki toyaka mingi epai na bino, ezalaka mingi mpo na lisungi ya bana. Awa toza na difficulté ya mai, boyede biso na baciterne ya mai mpo togardaka mai. Bana bazangi bambetu ya kolalela na bamatela, biloko ya kolia, boyebi keno bana baliaka chaque jour lokola bato nyonso, bilamba ya kolata, bakisi, boyebi mpe bana bakendaka classe. En tout cas botika biso te, bosunga biso. Nous devons vraiment soutenir nos enfants. C'est nous qui sommes leurs parents maintenant. Pour l'amour de Jésus-Christ, venez en aide, venez soutenir ces enfants, ne fût-ce qu'avec 1 dollar, 2 dollars, 3 dollars, 5 dollars, ça va changer la vie de ces enfants. Celui qui a pitié du pauvre prête à l'Éternel. So please, please donate today. Through your donation, no matter how big or small, can make a difference in these children's lives. Appel pour soutenir, appel pour faire un don pour la gloire de Dieu. Que Dieu vous bénisse. Pour ce, papa, maman, grands frères et grandes sœurs, vos dons permettront à ces enfants de survivre. Alors soyez généreux envers eux, car ils n'ont pas décidé de leur sort. Pour toute question ou demande d'information, n'hésitez pas à nous écrire et faire parvenir vos dons. Que le Seigneur vous bénisse.